Daïda a commis na poe ya kolongola zemi. Alors ba détail za na kacha vidéo. Amida Shatir a kobenga mwana ya Daïda nani. Amida aboti na Vital Kamerhe. Daïda mpianape azana zemi ya Vital Kamerhe. Sika mwana oyo Daïda za kobota. Amida Shatir a kobenga ye nani. A kobenga ye koko ta kobenga ye mwana. Daïda pe mwana oyo Vital Kamerhe bota na Amida Shatir. Akobenga bango banani. Bana na ye, to baleki na ye. Komplikasyon. Alors, epa ya Kamerhe, konfizyon munene za kuna, Daïda a memi konfizyon na kati ya fami, mama azana posa, ndenge tozo yoka, ya ko divose, me po eza makambo ya leta, baza batumoko likolo na kati ya leta, soki makambo abwe ebimi na piblik, eko bimisa gouvernement na biso l'état na biso na salité yango désordre na bazako meka ko consommer yango ndenge na sala ki na vidéo o euti koleka ki désordre na bazolinga ba pakola yango garso moko boya batu juste pour na ko garder dignité na bango au sein gouvernement mais na ndenge ya solo ndenge makamboza ko tambola ezana batu oyo na selo ndenge na za ko zo ba message na ba appel ba voice ezana batu oyo bazolo bake Amida Shatir ayebaki makambo wana baza kosala makambo wana po ba garder mbongo po ba gérer mbongo ezana ba misu pe baza koloba te mwana nge azana lokoso bozo to tozongi na sima so tozongi na sima bande konanga to mona ki ba procès a 100 jours to yokaki makambo ebele esika nini Vital Kamerhe azaye kosomba mapango aza kosomba ba parcelle aza kokabela bana ya jibe ba parcelle ba Daïda wana ba Soraya bango tu bakoma bakolo mapangu ba Kamerhe pesa bango ba mbongo ebele ba miliona ba compte na bango alors makambo wana pona ko gérer ba makambo wana papa wana Vital Kamerhe akoma neti mobali na bango nyoso ye mutu azo gérer bango na ndenge ya lingi sika na désordre wana Vital est aussi comme si à se protéger à côté des autres oyebimi Amida Shatir ce qui nazo kene na côté oyo Amida za koyeba makambo wana ti donc mama wana aza kotomboka aza na po aza kolinga kutu ba divorcer parce que eza sacrilège munene mutu aza considéré comme papa ya bana ye mutu akomi kobotisa bango na sens wana ndesi ka batu aza koloba Amida déjà si a pété ba plombe aza na donc aza na kati ya tous les états dans toutes ces états na mini choyo aza na posa a divorcer Kamerhe des situations auto zanango sikoyo alors côté ya Daïda comme aza ko sentir que ko se sentir sika na kati ya qu'est-ce que c'est ba misu baza ko loba aza na posa a komi boma ba misu baza ko loba aza na ke Vital Kamerhe aza ko soutenir ye mais mama aza ko soutenir ye te ba misu baza ko loba mama aza ko soutenir donc makambo eza mbilinga oyo toza koyoka on sait ya famille wana alors Daïda eloko eza ko tinda batu ba loba ke alingi alongola zemi eza parce que a komi na confusion papa na epe koto jibe mpiana aza ko tika ye te parce que ezo makambo nyoso ya aza ko sala ezo ko affecter ba parents ele mwana ele papa ele pe mama tika zemi wana jibe mpiana aza ko concevoir likambo wana te ere aza ko yoka ke mutu swa diza aza mobali ya ex na ngai a komi lisusu mobali ya mwana na ngai jibe aza ko concevoir makambo wana te ezo lekela ye komona ete bana na ye basopi makolo bapanzi penda makolo basopi boule mpona likambo ya moke kaka olia komona ke oyo aza papa aza mobali ya mama na nga me bango babosani likambo wana mpona likso baza komona bavantage baza nango baza kopanza garde baza koyeba te ke na niveau oyo limite nanga eza awa limite nanga eza boy eza pena ba misusu bazokende au-delà a cause ya ba pouvoir ba kis o bazwaka ba place o batambolaka ba banini ba kis wana eza kosenga ba sacrifice yango ba sacrifice ozomona ba eza na ba politiciens misusu baza kubota kalibanda bana wana bazo kubimaka neti ba sacrifice pona ko gérer banini ba pouvoir na bango
pona ko gérer ba makambu na bango esengeli ba sacrifice sika sacrifice wana il faut ezala makila makila wana esenga kabana na bango sika pona ko gérer biloko na bango yango baza ko bota ka place ebele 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 mais eloko ya mutu ya ya grave chose grave na na kacha makambu oyo eza ko mona ete place kamera ke koluka lisungi eza place ya mabe place ya mabe parce que mwana ya mwasi na yo ata soki aza kitoko ndenge nini ata soki aza pembe ndenge nini il faut kozala na limite soki eza makambo ba kisi ne to mona ka ba musicien pe ebele balala ka bana na bango ba musicien ebele ba bimaka na bana na bango ba bimaka na ba mama na bango tozoyoka ngo ne tozoyoka mesika et ko empêcher te ke ba politiciens baza pe na ba mbongo ebele baza na ba finance ebele baza pe na ba na ba na ba lojo ba kotaka esengaka pe ba makila ba makambo ebele yango tozo mona beloko baza ko sala wana pona bango eza normal parce que baza na posa ya ko garder pouvoir na bango ya ko garder ba makambo na bango alors baza prêt ya ko sala likambo nyoso o baza nango posa pona ko garder toujours pouvoir na bango sika nani mutu baza ko condamner na makambo oyo makambo oyo ba oyo baza ko benga nga o tozo solola a majorité ya bato wana nyoso baza ko condamner toujours Amida Chatier. Amida aza ko bima mama mabe na makambo oyo. Amida Chatier aza ko bima enseignante mabe, éducatrice mabe parce que comportement na ende bana baza ko landa. Selon ndenge bato baza ko lobakaka. Nga na ebite soki na ko condamner Amida parce que Daida déjà aza mwana mukolo, aza mwana mukete, aza mama mukolo. Aza déjà na nini na age adulte oyo akoki ko discerner likambo ya bien na likambo ya mabe mais ye aponi kolala na mutu est-ce que balala ki na kisi est-ce que ba pesa ki ba droga ba balala ye, na yebite est-ce que zalaki likambo mbambala liboso et puis zemie kota na yebite mingi komona e komaki déjà likambo ya habitude et komaki nango habitude akomisa ki kamere mobali na ye ye sa koyoka soni sa koyoka na somo azuika kaloyenge wana komona ke ngana pe na komi na niveau ya kumanke mama na nga parce que mobali ya mama akomi mobali na nga donc bangomi bale bakomi bambanda bakomi kosangisa mobali moko mama na mwana koma expliquer biloko ya boye koma expliquer ba comportement ya boye donc ata soki ambalo ata soki nde ata soki nde boza na posa ya mbongo ofandi boye ozomona oyo aza mobali ya mama nanga basala pe mariage po kamera bala Amida basala mariage oyebi bien ke bazalaka ata soki kamera iko drague yo ata soki aiko kosa yo ata soki apesi yo lopangu apesi yo ba million ekobwe komaka tamusu erere moko esalemi bosali yango me soki ekomi ntina nivou ya zemi seke ezalaki likambo bokosomaki deja ekomaki nango habitude ekomi makambo na bino Vital Kamerhe atake personnage public personne d'état e toza kolobela assemblée nationale na biso ya congo il faut ozala ta mutu moko intègre mutu moko exemplaire chaque jour toza koloba congo eza kobonga te congo eza koevoluer te avec bato lokola Kamerhe toza koloba chaque jour aza le pacificateur aza mayele aza boye na boye soki totali bien depuis Amida Chatier akota na vie ya Vital Kamerhe Kamerhe koma zoba soki totali bilan ya Vital Kamerhe ava akutana na Amida Chatier bogomona bilan ya Kamerhe eza likolo makasi ayebaki musala ayebaki koloba oui alobaki ayebaki pe koloba non mais naebi bien que na makambo politique akokoza la ne makasi mais côté bolingo aza faible ezala kanango mais kokoma tina faiblesse ya ko lekati na mwana na mama na mwana eza na différent eza na niveau mususu soki oza faible na bolingo zala na ba conseiller zala na ba conseiller parce que avant kutu okota na ba makambo wana tu avais pensé à cela Vital Kamerhe, notre leader emblématique, oye ko de ozo détruire image na ya ba gouverneur ya Congo.
ozako détenir image ya ba konzi ya mboka. Na habite soki bato ebele basalaka yango, me yo oza figure publique, figure mutu nyonso ayebi, likambo muke bato bakoyeba, geste muke bato baza kolanda. Amida Shatir yo moko kamere, soki otali, Amida Shatir, soko otali passé na ye, otali parcours na ye, selo yo atake politicien, olingaki pe okoma président, est-ce que vraiment avec parcours ya Amida, et l'ingaké comme c'est pena une femme de valeur, yenda azalaki capable de représenter Bassinio sur le Congo parce qu'il y a comme première dame, osa sire avec tout ce qui est oyebi na vie na ye, azalaki vraiment image normale ya représenter femme in, la première dame ya Congo. C'est là où tout le monde a dit que osopa ki boule, osalaki déjà emporté dans les kambumusus. Vignani Amida Aleki na mibali plus de 4 et 5. Place nyo soa lekaka. Mibali wana ba kweyaka. Exemple la Jibe Zali. Exemple la Didi Kinoani Eza. Batu nyo so oyo bazo leka na Amida Shatir. Mutu ata mo kote azaya kote lema. Batu nyo so bakoma kaka ebembe anyoka isi laka so mote. Ebembe anyoka. So total lelo Didi Kinoani. Azalaka su makasite. Botali Jibe azalaka makasite. Et loko nini ndenge ngaki ko prouver na Vital Kamerhe ke Yesu ki azui Amida do akoma puissant ou bien ko tika kana force wana preuve yaneke ndenge no tiko loba ce totali passé à Vital Kamerhe passé na yeba seria zaiki na Rais Kabila totali ba présent na ye oyaza na Félix Tshisekedi c'est la nuit et le jour Kamerhe akomi lokola mwana muke deva Amida Shatir. Kamerhe aza pre ya koiba mbongo pona ko satisfaire Amida Shatir. Kamerhe aza pre ya ko bebisa reputation na ye kaka pona ko plaire Amida Shatir. Je peux vous dire pe la vena ki ko loba na ki ko mi trompe. Soki makambo o tozo loba eza ya solo. Makambo toza ko yoka e salemi ya solo. Ta mususu kaka soki akoti kuna. Objectif eza kaka a gérer mbongo oyo akopesa kaka Amida Shatir. To lobela makambo ya Banque Centrale elba tozoka alingi abwakela garso ya batu zemi wana. Et puis garso na awuya ko gérer Banque Centrale ya Congo. Mutu oyo ay kaka boye po ache zemi abako zwaye aya ko gérer Banque ya Congo. Sika yebisanga garso na kuzala mobali ya Daida. Daida za mwana ya Amida. Donc mbongo wana kaka lisusu ezo kende ko travailler ezo kende na maboko ya Amida Shatir. Donc pona bino la nini trésor public ya Congo e komi Amida Shatir. Banque munene oyo place mbongo fo kende ya Congo mobimba, il faut kende kaka na maboko ya Amida Shatir. Pona bino. Soto bani ko tala pe ye azana epe kitoko ya makasi. Eza kaka pembe. Pembe nde eza ko eza ko tungisa bino ba kongole ba homme d'affaires minene lokola ya ba Didi Kinoani musu ya Brazza wana ba Jibe Mpiana ba Kamerhe bino nyoso wana kaka mutu wana nde aza ko tungisa bino soki eza kisi yango ya ndenge nini Amida azua po atungisaka ba homme d'affaires na ba politiciens congolais au à tel niveau que mbongo nyoso ya Congo ekitaka na maboko na ye. Et puis so totali après wana eloka malongo Amida Shatir salaka na mbongo pe emona na kate. Ezo mona na te. Soki ya tongi na Congo akotonga modele kaka ya ba Congolais. Eloko après 10 ans il faut basa la renovation. Eloko a 10 ans il faut batia ka ba peinture. Eloko ya grave pe kozala te. Pourquoi moi si moko kaka ndaza kotungisa et puis moi si na bana na ye. Ye na mwana wana deja kalite ni naza nango po aban akota pena na clique ya ministère soki ezala ya économie ou bien ya finance ou bien ya banque capacité ni naza nango o batu misu bazana ngote na Congo parce que saka mwana ya Amida Shatir po azaka ka pembeni ya nani ya Vital Kamerhe nde yepe azala na opportunité ya ko bebisa ya ko zwa ka bambongo ya tous les peuples congolais. Est-ce que bozo yeba makambu oyo bozo sala lelo ekoki kozala na repercussion munene na fitir soki ba change gouvernement bozo na chance ebele ya kokima mboka sika lelo bokomi na equation après kosala ba bêtise na bino bokomi na equation bokomi koluka kolukisa kolongola zemi
soki bolongoli zemi nde kosala nini parce que toyebi déjà bolalaka ata olongoli zemi nde ko diminuer ta sur oyo amida chatira za komona ke mwana nanga azako bimana mobali nanga eko diminuer eko tikala kaka ke non bolalaka eko tikala kaka ke bobima kana bino uzomona c'est ça des ordres oyo eza au sein ya gouvernement congolais des ordres eza au sein ya nini ya assemblée nationale et puis ozomona ba tu parlement bazawana ba député baza komona caméra za kosolola ba donc pour na bango mbongo baza ko corrompre bango nango ça suffit baza kutu na eloko ya ko motivation ta ko lobela caméra baza nango te et mais ce qui détruit le Congo sur tous les plans soki azalaki pena mutu ya solo na esika azalaki soki na finance batawana nde tomona kutu changement nde tomona changement depuis caméra koma caméra pemene ya ya Tshisekedi asali nini depuis caméra azala caméra na gouvernement ya Tshisekedi asali nini à part ba détournement depuis abandaki kumakambo na ye tozomona ba 100 jours détournement to bani koyoka azosombela ba daida ba appartement azosombela bango bandako azokabela bango bandako bambongo azobimisa mbongo wana wapi sika lelo problème bimeli zemi azako akomi kobota na mwana ya mwasi na ye makambo wana ezako détruire ezo salir image ya gouvernement na biso image ya peuple congolais ba nini toza siwe na ba défaut ya boye ba malédiction ya boye comment boza ko espérer un Congo nouveau, un Congo ya révolution. Bozo espérer nango ndenge nini. Soki bolingi ko kozwala na changement, tolingi révolution pena ya solo na mboka na biso, tolingi changement, tolingi bénédiction, il faut ba antivaleur ya boye. Gouvernement mobimba ba longwa, to tia ba tu oyo baza na esprit ya unité, esprit ya amour ya mboka. Mais avec Vital Kamerhe na ba Tshisekedi on a pembe na bango bozomona mutu lokola Denise Nyakeru bo pembe na bango bomoni ba Amida Shatir bango tout bazokota na pouvoir avec esprit ya koyiba ba famille na ya Denise Nyakeru bango tout na gouvernement ba famille na bango nyoso Kamerhe famille ne mobimba Amida Shatir famille mobimba nani Tshisekedi famille mobimba na mama azokoma na ba debazana ba député ba sénat na ba sénat na ba sénat et puis butoza ko espérer Congo eko changer Eko changer ndenge nini bandeko nanga. Gil masaza koloba, naza kopesa point de vue nanga esa nanga chez moi. Soki na tuti libaku na beti bordir eza makambo tozoyoka na réseaux sociaux na ba image ba message ba bazaka kotinde la biso. Je pense que toyoka ni bien. Tozoku monana da très prochainement tozoku tana na émission mususu. Abou Pierre.